Thank you.
Nous voyons les véhicules venaient de Kinshasa, les Okota Congo central. Yango boyo katar msusu ke embouteillage na nzela ya Congo central. Ezaba embouteillage soki ya nene nini te. Ezalinde misala ya tata mokonzi ya mboka. Fati en marche sa fosse télévision na Congo central, toujours na cadre ya ba reportage ya ba chantier ya chef de l'État. Awa tozali na Kimpese, Romo Nande, Misala Yanzele, Zosara Mabongi, Tukezo, Leka, Poussière, Tozo Mona, Ezara, parce que tous allés na chantier à Tata Mokondi Amboka, Félix Antoine, tu sais que tu l'as au Congo central, na cadre ya développement à 145 territoires, Nzela Yangoyo, Romo Nande, Misala Zosara. Oyo Ezami, Tuka Ezali, Kozela, passage, parce que Nenge misale zo salama bazo kanga bandi moko ba travaille na bandi moko soki esili nde bakie na bandi mususu. Voilà pourquoi na place oyo bazo sala ba sali système ya kanga bandi moko ba lekisi ba mususu bazeli toujours Fati en marche magazine na bino oyo elobelaka tango nyonso misala ya tata mokonzi ya mboka banzela yango ezali ko salama Congo central nkozali ko ya bazana kimya pe sengo parce que nzela modèle ezali ko sala ma béton yango nde zo sala assurance que Congo central ba olela susuté makambo ya banzela tata mokonzi ya mboka Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo na programme na ye na développement ya 145 territoire pe ya osala banzela. Voilà pourquoi ezali pe ko sala na Congo central Neka Kim Sabino Tokene partout pour toi informer Bino sur le salaire à Tata Mokonzi ya Mboka. Bien les amis pour salaire. Banjin, Banjin, on les a dit pour salaire. Moussala, on a chanté à chef de l'État Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo au Congo central. On les a dit pour salaire. On a dit comment on a. Wanami tukawe telemi bazali kozela tour na bango ko kapuba ke sabango passage isale zali ko salam ese pelisayo na ko voter ba président o voter po asi sa misala oyo numéro na e ezali numéro 20 soki o voter numéro 20 o fonder o voter Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Après si ça va chanter au nous. Voilà tata Fati voilà ngeye ndeke vraiment ya ntumo ya Congo ya RDC ya Mvimba vraiment ngena ko sa thank you.
Thank you.
Saint-Denis.